Feeling
poso lindo pena sana siango na chaya ngona mokili na maya filika. Papa Oye! Papa Oye! Oye, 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 es toi qui moi, nous sommes derrière vous. Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, Oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Oye! Papa Yanuga Kiangani, Oye! Na combo ya tata moi tout mon centre. Donc au moment du tour représentation monsieur papa, mon bon ami papa c'était. Et ben il y a bande de gens pas dans mais on quand même là. Zéro gens pour quand même tout pour moi fait. Ne te qui pour que tout programme on a lobby deuxième jour pour que vous nous tous là na oh yo peut ça dans pas dans yo na tombo. Donc on a les 16 là dès le lot. Oh ça va comme ça. Ya moi qui tout. Mais ça vous donne. Ya moi là papa. Tondi mio mingi, ndengo bati miso kumsiso lelo. Tuye, ndengo pese miso mokumba wana. Ndengo kanisela kibiso te. Diso nde, tuyaka mokole lelo. Mokoro ya monene. Oyo, oto yesu, papade alungana kiangani, alonga ki. Bisu pito mati, purke, tozwa elonga. Kata, ya mingi, utakipai na yo. Bisu zalibana, ya mwana papa, Je suis un peu plus de temps. Bandeli bazupe sareta. Bandeli pete. Oye bite. Bakengi bazali bi bazali te. Oh, ya kutanga. Sasa boni. Bango bazupe sareta. Bandeli bazawa. Bazali. Kabla ni kache kuna papa. Ah. Dako. Kamu izali awa. Denge balobaka. Sala ya mbao. Gana lingi retarte. Zino bo lingi retarte? Yee, papa!
nzi na siye funga mi. Eko mi pwene ne. Tonki. Zabe suke alak sibi soli kamo nengi yango ezali. Oh. Ese ngo mingi. Te bo bino batu oye mi yango sibo. Elumi maka mwebele, bomo bebo mwote. Bo awa nane alingili reza reza. Azali te. Bo bo. Bazate salabalate azate ngesoni azali azate poye kasuwa kimaka repetition bazali mi bazali te amoni ebele mukolo yu kozanga pe balubi ah fe di moni yango kosali otikali Nikolo na lingi repetition ezala makasi. Toyambaki bakonzi ya Brésil. Baza koshofe nga koshofe. Natinda bino gabokende. Nga nalobi invitation na biye na bango. Tokopona oyo basalaka repetition. Olakisa na misapi oyo basalaka repetition. Bino bolobi bazali oyo bakimaka me ndenge ni bino nyonso bolaki donke bafrode ntango ekoki tokende koteya Mama wana tayake watosololaki pie ekuta alobi na kei makambo na biso eumela te alo oyo azalaka mokonzi ya liboso kuna asenge aza koya azotia presio ya mingi ayaka garibo biso toza na probleme te okanisa toluka taxe ya bien oya koya ya histoire soit le 12 septembre et le 12 octobre bongo be bongo te sokanisa yalinga ane oyo akita awa kuna lokola balobaka parto portugai oyo nzembo napesaki bango Eh bien, bakke nango bazozongelaka yango, zongelaka yango, balelaka mingi na ndawanza. Koyemba yango na. Uyava ngenza. Olobela, obana na Kikongo, oke na Lingala, oke na Portugal. Ese ke makambo ya boye, tora pe yango. Ndenge bapapa balobaki totonga Yerusalemi soki totongi Yerusalemi wana nde tozwi nyonso kasi soki totongi te nini ekokontinue pasi ekokontinue oyo nyonso eza na programe yango tozakolanda ntango tobandaki papa atikaki biso na nkendolo totonga nkendolo po bato wana bakoya yango totongaka toye conférence internationale 2006 kuna na fiteyabe papa alelaki soki ndako oyo esili te makambo mingi ozala pasi papa na kufa malongo me tokokisaki bilaka tosalaki mpe tosalaki te tolandi fo mama mwelo amata na Yerusalemi soki amati te banzela ekofungwama te amataki mpe amataki te nyonso na na programe bon kola amataki na 21 alobi bato ya mayele
bakoya kotemoigne misala na ye oyo asalaki ye tata molimo sana conférence ya mibale esalamaki bien esalamaki te banani basalaki yango bato mayele professeur ya ndenge na ndenge bayaki balobaki oyo bakokaki koloba bakomi mikanda soki tomoni ke lobilobi babenesi bazalaki yango mibale baza mpe baprofesseur mama wana nde ye tatalaka mise oyo eza na Anvers atikelinga babuku mibale me natali yango makambo eza kuna ya biso nde eleki esengo te ye moko mpe akiti natali miza lobi oi likambo monene ya kitoko eza kosalama nga alobi na ye biso toza koluka kaka bino babeleki bokangaki ye na bafoto na badokima nyonso eza ekati na bino biso tokolakisa kaka awa asalaki boye awa asalaki boye me bino histoire nyonso eza na maboko na bino bokopesa te tokopesa tokopesa te oyo tokopesa nake na kinshasa alobaki yango na baambassadeur belge alobi davance directeur oyo atalaka mise ya belgique tokosenga aya aya be aya te po makambo nyonso tokokisa yango alors ntango wana tomoni ke esili na biso monde siku nga nazoboyelela na tonga mi bamoye eza moke mpona nini bakonzi mosusu ya leta ntango azotambola na nsima na ye oyoka 20, 30, 40 esuki président même 100 même 200 états-unis wana bongo pe bongo te bokolakisa bango ndoni papa oye papa baya na nkombo na yo tata nzambe olalisa bango wapi bakolalisa bango nde esika otosi totongi mpe yo olakisa bango mpe na saba nzete yangowanga papa baya nano bango mpe kotia maboko papa oye lelo na ota atintana ya bandoi ya bajezeki bakenge na banani lisusu kaki mwanganisa parase ya liongo kouranse mpe baye wana le 12 septembre wana 12 septembre mbongo ikele ikele be ikele omona na terrain vide bato mibale misato lelo lelo na lobi bo kupu ekokende na braza ye na angola ye ekotikala na rdc tokangi na moto kaka ekoyebana donc oyo nalakisi bino soki mise esili tokoti na leka mosusu wana soki esili tokoti na leka mosusu te ntango tokoma 2021 baya na bango bongo te bongo te kasi kokimaka répétition sikoyo tokosala ndenge papa oye na nkombo ya tata mwa beli mosante papa barépétition baréunion masanga nyonso tosalaka papa bisto bantu tosalaka yango na nkombo ya tata mwana pe molimo sante eleki ezali te yo ozalaka na biso eloko wana to mutu wana oyo ayaka okimisaka bana ezali papa ya bandoie bajejeke tosalaka osangisi na bakengi na nyonso d'accord toyokani nga na sisi nakanisi biso banso tolandi na makambo oyo tokanisaki te mpe papa apesi biso position ndenge tokoki kosalala pour que na barépétition tozangaka te na baréunion tozangaka te bisika nyonso tozalaka tobelelaka kaka ye moko amilobeli na ye ke ye asuti tolo ye donc kobundana yo te benga tata abunda abenga bakobunda kututa benga na